Nabi lelo terrain na matonge bocha date na air bocha date na mais toi c'est la carte matonge déjà toi na matonge nalobi ok côté nini donc lelo terrain bajewa nete moi mobande ke ndo bengi na bato zela natindelo localisation na WhatsApp nanga comme ça mon place tout ça na balabala ka terrain printout balabala zela yoka kasi ko déjà terrain net modèle beta camarade na libaya rouge yoka na solo moko yoka na solo moko au lobby bien que lelo rendez-vous na matonge biso toza prêt à kokita mato toza dia na kata matonge mais ce que to lia place moko boye to ya ko lia mais place non so européen ma to kuta na wana toza prêt na bientôt yo biso to ya matonge pa to ya na yo poso ya no yo na zat yo poso ya o comme da Belgique azali ana ça na combien depuis lobi na pourquoi o ya Belgique déjà oui donc c'est là OK déjà de yo ko bundana nani nai na era abete tete amoni era na minito era za star musicien bundaka te musicien to bunda na bunda nai tala na yebi so nene ya camarade na yo azwi palpite akoki nene ayoka lisolo nazobetela yo camarade no mito akosa makambo bakisa makambo nene yo ozalaki te yoka nga témoin oculaire oyebi biso to aba les inséparables tokosaka te nene ya camarade na moni era akoki te tuna elo abi odi ndenge boye azokate choko makasi bongo esali ba misisa oyebi mafuta era pakolaka mafuta tena tuni oyebi mafuta era pakolaka beta pati era pakolaka mafuta o era pakolaka mafuta pharmacie s'il vous plaît mafuta kutu ya bata mwindu mafuta kutu ya bata tala omoni bino bosangana boyeba bien ke omoni teke no bosali bakabali nyonso tu mezo tosangana te yende mutu aza boyo oyebi teke bozalaka ya kosangana epuis kosangana o bosangana yoka kosangana o bosangana yo sikoyo oleka bango na esprit yoko leki libaya rouge na esprit lokuta nga na ye même esprit nga na ye bagrand esprit nene ya bino yo mama kingabo abangaka yo mama kingabo abangaka yo te il faut nene ya mataka boye nalakise mpena nde batongaka biso siko nalobelango na poisa na kuku mpena boye nabimisi na poisa nabimise mpe na poisa parce que omoni nene ya bino boyebaka te mama kingabo akokaka nene ya te mama kingabo akokaka ne nene ya te ata moke aza wapi erango nzambe mama kingabo akokaka nene ya te ka nde toza boye pene eza ta ya era problème nyonso boyomonana nde ezokrie baproblème wana bozala longolela on linete bokena moko midi 14h te c'est tout simplement parce que eza ta ya era jalousie ya mama kingabo eza parce que era akangi actualité wera aloba eloko moko actualité succès en bien ou en mal etikala toujours succès les mots succès ça ne change pas era aza l'homme du moment era leki bato nyonso na minute oyo na actualité nga mutu na lobi nga Prince Bakali seul journaliste d'investigation ezalaka nga siko nene ya ndenge afanda na makingabo wana nene aleki makingabo na esprit makingabo na sara basolaka te nene asolaka na sara est-ce que bomoni makingabo afukaka aza na mot à dire pas nene ya te po ayebi ke akokoka nene ya te akokoka ye te bino omoni makingabo ya nene akota na buzoba na ye preuve ane bachino bafinga ya nene ya mutu akosa bino te toa na ta ya era
Bah bien. Ndeni you va na live. Au Chili, on a 4 saisons. Aux yeux tout moins désert à vunga. Ayo manqué un respect. Atanga kombonanga. Kubuka nene ana asa monanga na ki. Ngana nene atokutana. Nene alobi azali à la Ngana Belgique. de lequel ngana nene ana kito. Muto ana tolo le roi micro-ondes bakange ne touffe. Ngana camarade. Ya beta lisola Belgique, ya bi Belgique. Mbongo basaleli émission kuna vunga zozongisa te. Makam nanga nde fois ya kambanga. Kosalisa mwana régime azokokata tindi mwana na natation. Makam nanga nde fois bayaka. Boy osakana na batu bweko. Je suis le seul influenceur na zakana nyongwa mututé. Nakima Kongo te mbongo ya ibano ela madinga ngana kenda na ngoki Kinshasa na kenda ko liango na futela ba makangu kutu na bandaku. Ya mona camarade ne. Bafimo sans personnalité, on te demande du respect à 10h, à 12h, tu oublies vunga. N'importe quoi, vous jouez avec les gens. Aux heures, Matali Kamboye bité. Tu n'étais pas là, tu connais même pas l'histoire. Aux yeux, Matsebe, aux heures, au bois. Sans TikTok, total, qui peut engager Néné à une télévision avant de na mungongo le rôle ngungi. À ça, l'hyper reportage. Arrêtez de jouer avec les gens. Mbonga batuna foutite, ozo boko la mona komo koma blé. Tala mona zo bimisa poso mauve. Likola nyongwa bat. Fouta mbonga madinga santé à Stéphane Ebonga. Impoli. Bon sakana na ngate et vous insultez les gens. Ne dites pas je suis dans les sextapes, j'ai demandé pardon. Nazaki na moi ça mututi. Likangu yanga moko ndumba yanga mona lokota na 2016. Bozala na potote vous vous appropriez. Bolumba ngwe bimi mokili sepeli boyo kisoni. Ale bokomi ko détailler na mobali ngana éviter. Ale so kutani nango bandi diare. Yo muto makasi obenga mbila point. Oui. Tango ofinga mwana mobali ba monite koza na mabeli. Tango ozo manquer sexe mwana mobali ba monite koza na mabeli. Soki mapata yindi bangulu na bambwa boye ozongi mwasi. À un moment donné, il faut respecter les gens. Quand tu parles derrière ton téléphone, assume les conséquences. Na yete, omoningate, na symbiote, tension. Et bon, so na yaki. Batu nyonso baleki nga na matonge. J'étais à l'entrée. J'ai pas bougé. Tension et mati. Donc yo ba okanelo mais aux 8 ans ba filmer yo, opé sa policier rapport, ba sécuriser yo et bibi na internet. O mona kinga? Boni ko sara na batu boyko, o vunga oyo, ero kutuba ba américain nyonso ba mo bima na Dubai. Pona mulunge, OK wapi? Cha bondela nzambe héritier lukelo ata visa, okokende wapi madinga ozelo na pied d'avion. Okokende wapi? Allez, vous insultez les gens comme ça. Likambuya yote. Et l'eau c'est le kabola tanga nanzoto. Likambuya yote au laté léon. Allez, au lieu d'assumer les conséquences, vous commencez à la réunion. Tozana matonge. O amonique à Bomarabatu aye. Au vent na Dubaï na mulunge kuno zo vimba le roi pastek na mwana yo. Sokoza et lombe oye. Nana obanga bino. Vous êtes des impolis derrière vos téléphones. Vous n'avez pas de vie. On est attention. Non la symbiote. Mirka muteningani. Miri kaka pamba muteningani. Scandale ya binote bozui. Nalalisa binote eza nini en semence nini natika bino na banzoto ubo bobosa na ngati. Et puis ngai franchement elo ezo kamusa. Et on vunga neti nene vraiment na ninga mabete. So na zongi même ki nana linga mwasi elongi mabelu royauté. Pe wana carence j'étais, wana carence tendresse. Même utakala na bando botama nano mona ngote mobala longoli bilamba telemi devant yo bongo. Arrêtez vos manipulations à la con. Bolibo bando ridiculiser ngati wapi. Nene ya bolumbu nanga nano mona ngote ya yo muku ke jomo balongoli bilamba. Tu n'as jamais vu ça. Rando à libosoto na bandino, tout le monde m'a appelé, baye bio. Nene ma foute vzora yote uzaka kubuka. Ça la live, ça filtre. Ma chérie t'es moche, na ozote. Ato oti na famille Tshisekedi nene na ozote. Même si tu viens de la famille de Trump, yo na ozote. Bosé belé. Ma chérie, redescends sur terre. Redescends sur terre, faut pas vivre derrière ton téléphone au bokola mwana na ba chantage. Au moins santa mwana non. Ma mi so bato le lisa ko ba $200, ba $300. Nazana ba audio même pasteur mec le lisa. Yvette na kotika te, moins de ça. Moins de ça nous zako salela mo milike. Ukanitaki ekende ko vimbisa miku wa mwana. Na bokola bana na mbongo ya chantage te, na bokola bana na mbongo ya réseaux sociaux te. Pena na nyongwa motu te. Madinga lela ti lelo. Tu es incapable d'aller payer des dettes, mais aux ans numéro 1, qui est spécial et pas maman Marie. Mbongo que nous payons maman Marie pour na matala, nande aux andé mon camarade makolonjo kwana.
Tu pouvais même avancer. Premier pas, il y a au foot en bon. Non, au préféré baise. Au peut sa maman Maria. Mais maman tu m'a dit allez la nyongonaï. Si lelo, à tête $10 au peut sati. Mais pour le sentiment réseaux sociaux vunga ok qu'on préféré. Au peut sa place matalana obi maman na malam. C'est lui qui paye ses dettes s'enrichit. On dit ça en français. Nene a finga nga na soni. Nasina yebisa yo. Kobanda na manzaka makoloti na mutu na leki yo. Na kitoko. Nga kutu soba makienga bachenga na periki to telemi ata to bula. Bako tombo langa na bavoiti. Yo telemi ka wana loi gardien kikier. Pourquoi vous les moches vous insistez toujours comme des imbéciles? Oluga libala te. Obote na Stefano lekite. Boni buzo babweko. Oza ko mata to cha terrain net. Ya mukanda kuto lukeli ete ya mubali kuto vandi selie na ndako te ya bitumba ndozo lukele. O vandi no na Dubai na désert hein. Mbonga muyibi na mbonga ba page oyiba chaque jour. Okata abatu mbongo. Mbongo nyonso zo yiba chaque jour. Pesa nga merci Erat. Ta stabilité à Dubaï, il y a ma tête dedans, il y a ma bouche dedans. Lobaka nzambe na likolo akufa. Na muto abana nanga, lobaka ka ngai era. Ata appel nanga moko te na vie na yo, échange vie no na Dubaï. Lobaka ngate. Et vous venez jouer avec les gens, vous vendez, vous insultez les gens, tant que vous finissez. C'est que ça n'est pas moi si nango. Et ça n'a pas nango. Allez, toi tu viens, tu ouvres ta bouche. Bokanisa na osambo na mutakala. Siko mutakala le kino bino nyonso na kitoko. Et je suis très propre que vous les femmes bino nyonso. Ba miso to mona bino mitakala na ba pembe na ba comprimé. Bomoni yango ya soin. Pona lala kana choko en plus complexe azo ba pe apakola. Bakali na vanda kana batunyo nangulu no azamba na vanda na Belgique. Ba bi ki nga apakola te. J'ai une famille, tout le monde est clair. Mon grand frère il est là à Matungé, il est clair. Toute une famille toza clair. Maman ngata bochaki na miniature. Bomoni te ki amo sa pembe. Dona kene kozwaka Carolette na ya kopakola ngo koma muturo ziko mbebona kune kokaninde. Il y a des étoiles qu'on ne peut jamais détruire même dans la boue nzamba la ninga tina potopoto. Après si ngombri ngona visu ya saucisson. Bande des imbéciles. Ozo ape ko matana mungongo lokola likele lozo ya funga. Yo nene yo magazo zo teka. Na ngina tunona. Oko sa net publicité. Osa publicité a coupé. Obima le roi mutana retraite a obé la mycose. Yo. Et la manière aussi bien. Robe, mini-jupe, talon. Respectez-vous. Hein. Bon, les gâteaux, la vidéo m'a bébo comme un loubaboulou, le poteau bimake, et parle mal. Quand je reste calme, bon, ça ranangaï. Nene, avant finga ngaye, talagana au batunyo so salana ba on a TV. Tuna bangonga, omona ngate. Omona ngate. Oh, Erawana, attends, na ba vienne nga, ba JR Mande. Demande à JR Mande, au moins na TV, son alongo lisa isa ina papimboma. Koza mutu moko te ya TikTok ya benfle, tout na même djongo ba oyebiso, qui fonctionne plus que moi na butu. Oyebi nga te tokutana na Kinshasa te okima Dubai. Ta iloro a termo sa fufu. Ozo ko tanga kombo na ngonde camarade no. Yo le kinga, yo net sozabo yo le kinga net zeni. Après, Bakali aux autres qui par exemple mata camarade de Libaya Rouge. Libaya Rouge on est au foot à loyer non à Dubaï. Na mungongo lo roi mutamela ba ngongo vandi pe. Toi chata nya. Yo tolongo li TikTok, tolongo li Facebook na chantage. Yo te veni ne kozwa. Yo nene te veni. Tu es moche, ta bien te, ou en relation à bien te. Selfie aux en crise à je t'aime, tu me manques, j'ai envie de toi. Ola ta bien te. Vunga. Fille de course, ya madinga. Okenda exil a muyibi. Yo ka soniko, yo mamna biso yo kokotango. Exil a muyibi. Papa politicien te, maman kufa na politique te. Muyibi commission exilé. Yo kenda Dubai nesengo. Ozwa mwana kotise na libumulo wa kanguru bozui kano bokati braza. Mbongo yo kimela na Dubai ti lelo okome exilé. Mbongo nanga na liaka ngona Kinshasa. Tuna batu ba yebisa. Tu ne me connais pas, salope. Tu me connais pas. Tu me connais pas. Même na Dubai mutako rodeo azati. En fait, tu es le genre de copine hein. Ba copine ba simbi ba kisi, yo ba simbi yango. Okomo rappeler ba on a calendrier. Allô? Oui, Chimène Mengi.
lelo vendredi falo sukola ma ya moto ene nganga lobaki po yo meme na ki se simba te boni usakana na bato beko na ki se simba te na vino talaka mobiba le kofinga nene asalaka rando na balianzi babigizaka nga te nga na play pena ya noko kobanda na mututi na makolo ngombringo evanda esprit evanda pe omoni nde omona biso na ba réseaux sociaux tuna nano camarade no wana wa makolo maya amona jeep na nga amona bana na nga ils sont en bonne santé nga papa na bango na zalaka na bango toi tu me prends pour du n'importe quoi pour te kuta na ba réseaux sociaux to lo ba lingala to matin moi ba live to comme ba collègue yo atana na kwiti so to la libiso mbali na chambre non na préféré là na couloir na hôtel. Néné, écoute, je vais te dire un truc. Obi kenga nazara un mot orgueil, je suis beau. Obi batu ba moni mutakala na ba sepeli ba confirmer orgueil na. Tu sais moi quand je te vois, tu me traumatises. Na omi tu nasko bolumbu ne rozande. Néné asaka ere mo boneti mutu mo a publier yo. Osane tu opa ko la mafuta na makolo. Wa mutakala. Mais aux chars de combat. Chars de combat là ta soutien. Boni buzo babweko. Bino mo bwana bataya bien te bwana bilungi ya bien te me bolo bela bolumbu ya mutu nanu bokangi aki toko ne lungi ana taya bien azaki toko tina bolumbu. So bino nanu boza bien te na ba physique. Mitakala na bino zandeni. Nene eza mbano suka. Sali saka batu ba jewana o sali saka ba chantage, batu nona ba ngulu no kote la kana ba finga ko, bango mo ba finga mwana na lobe ozongeli bango. Tu es une fille, tu n'as pas de personnalité. Manque à faire. Même quand tu parles, désespoir à vie. Yondo ozana na rola tsoro. Néné, na rota lope na qui peut venir, tu veux m'épouser yo néné. Toi t'es malade hein. Nebo publier nga bo écoute nga ko je suis dans les games. Natulité. Non, pour ça, si pété. Je m'en fous. Ma réussite va effacer mes erreurs. Et mes enfants vont comprendre. Nabota na kongote. Ils vont comprendre. J'ai lité de lit tina koi place na koi. Et vous êtes content. Vous êtes conscient que c'est moi la victime. Mais vous avez applaudi de mon échec. Mais mon échec a gagné vos vies. Et ce n'est pas un échec. Et ça peut échec. La justice, elle est là. Toro samba. Borobima moulongon tsombo. Soko tu ba ventre na ngeleki elongia nene na kitoko. Boni buzo babweko. Boniko. Respectez les gens. Je suis beau, je suis intelligent, je suis chanceux. On comprend? Nzamba pa molanga tongo na libu maman. C'est pas vos réseaux sociaux à la con. Nga beta matière à batutin. Nga non na salisa mutu chantage ten. Yoti le lozo foot batu na ba TikTok, c'est moi Irano. Yoti le lo mbongo wana koma kozwa moi chaque fin du mois na moi munoko wana ezofuma. C'est grâce à moi Irano. Qui a ramené le business sur TikTok na ba page? C'est moi Irano. Bon critique kanga, il n'a pas des amis avant de rana batu. Bangulu nyonso ba camarade ba finganga. Qui n'a pas mangé dans ma poche? Oya kozwa mutu wana loko la carton de pichu kabilo oya kofungola muno. Longi lo rapporte à parler du mal. Vous avez yo makamba ba bolingo ko lobarati. Pandora yo wana boseki ya bimisi mundele. Benita yana bosambwisa bimisi mobali. Oya bino ba contrat bosinyaka na deuxième monde. Mibali ba oyate. Bozo bimaka ba tampo bozo kolaka na internet. Boko balate. Boko balate. Boko nti ba grace wana bozo vendre na ba matama wana lokola ba pamplemousse wana. Boko tika la bongo. Boniko, des grandes dames bozo vendre solo masube s'est changé beaucoup mi mikolo. Bilongonde bobandi ménopause me bozanan. Ba vie à bateau. Matière, chantage, c'est ça votre vie. C'est ça votre vie. Ngana premier garçon a pesi bino choc ya vie. Bokanisa ke bolumbu nanga, nde shit nanga. Nzoka c'est le début. Il y a élévation. Bozu wapi. Bozu wapi. Ti bakala lo baba swanga, ya wana bomone pourquoi ba swaki ngati. Yo kriso lati jip lo la chaussette hein 16 ans na matonge yaka na mobali nona bana na yo yo moko loba ngande Chris na lobaki 16 ans mais nga pena na olinga baton o ba olinga ba pesa air wana ba pesa place auto ba pesa air to kutana mais toi na déjà na mukanda na ngai na zana nyoso je vous attends koko matin na loenge hein autant ba ko meme ya keki chassa era mutasala kiango
Hein? 16h na matonge, kala mingi te 16h angot. Bino bo à côté nini. Boko kutanga libanda. 15h déjà. Naïpe yoka. Oza na posa nanga boku tanga bomoni kota parking. Je serai là dehors comme d'habitude. Na canette nanga na telemi. Na galerie. Na chimboa ya mobali to ya solo yaka ya kosimba. On vous attend. On vous attend. On continue à rechercher na espoir. C'est un poto mukanda bolu kele solution te mobala rovana na ndako bolu kele solution te. Bitumbane bolu ka solution. Vous êtes des malades vous. Vous pensez qu'on a poto ça bêtise dans ça la honte. Ouais au potanga buzoba yo nene yo ya roman. Nene za mbano suka. Yo nene za mbano yo nanga. Ça fait choper des filles. Nini? Cassandra bina bunda na ibagali bunda na onangai. Te lelo desade. Lelo pena desade. Moi c'est ça ba jeter. Tesa ngo pena, tesa pena na sawana. Mutu loka nene ya net zone za inde kone na poto. Na ngina zonga Congo. Ata sengi nga bilo. Ta net lo ni roti okosombela nene na poto o memele ça les plaisir. Ya ba bilambo ba fi ba kota na hôpital ba nyiba bota. À part wana na ba salopeta ba mécanicien. Nene ozane lungia kadoni ba kopeso. Ozane lungia talwa lo butente. Ozane lungia saka mete. Ozane lungia minite. Ozane lungi pe ya bigini ya biente. Ozane lungia bilamba ba munganga. Ya ba fi omoni so ngoke bota complètement ba lati saka na simeza ka polele. Olinga ba lobelo mabebe na rapelo ne bazo fingo na bomwana na école. Baninga na otanga na bango ba yebisanga. Tu étais la fille très complexée de tes amis. Yango okomano na kopa koteka baninga po yebi ke yomoko. Je t'aime, il faut de la train. I love you, il faut de visa. J'ai envie de toi, il faut muto kufa. Ndoki. Yango koma commissionnaire. Nga teka ba fille, atala dobe atala pari na koteka. Po yomoko za ne logo netinga be na teka ba garçon te na basité. Po nga mona lela bango. Okoma vendeuse à force d'être moche. Et commission vendeuse pour désespoir. Qui va te draguer? Mata olobama mnabino zo mata pozo seka. Impoli mal éduqué. Va gérer la santé de ton fils. Comment dit mbongo nyonso le lisa bato lesa soki Stéphano. Comment Stéphano zo comme posséder comme un mauve. Va prier Dieu. Demande pardon. Senga pardon na bato to salisa chantage mbongo no lesa na ba ebandelino na Dubaï parce que c'est moi qui ai stabilisé ta petite vie à Dubaï. Tes débuts à Dubaï, tu vivais du chantage. Ba kombo batou. Ba audio eza. Où tu demandais que de l'argent pour ne pas salir les gens. Et ces gens-là te donnaient de l'argent avec des larmes aux yeux. Yango za oso ma poto hein, ole sabana. Toza. Loba so ba simbi bana hein. Ba simbi bana te to rappeler yo. To rappelo ba malédiction les sara moi non. Koka morate so oyoka stress so la ndio na live. Ba grossesse indésirée. O poussa, o lapa. Yo kan so le kinga muno ouais. Pona lelo tosuki wana je vous remercie. Yara lisusu. Fia loi micro-ondes bakanga gen. Ashinos. Ngapenda. Ce qui m'intéresse beaucoup plus, moi personnellement, c'est dans le Noir France, Nike Belgique, parce qu'on avait affaire avec ERA à Bruxelles, et tant on a eu que Mama Kingaboa a sali bêtise wana, il a créé Belge na Congo ya ERA. Na yo tolo banabino a que amonaki ERA a kokagité. Mais yo finga mutu internet. Au final, on a les réseaux sociaux. Tant qu'on a dit que ça l'assemblée que non net bien. Comment ça le banamutu net sur le banaï que non oye munene ou au conti toi t'as pas besoin de ça, ça t'intéresse pas. Au final à bananaye, au final à maman naye, au final à cahier. Et puis maman Kingabwa meilleure occasion on ngobinga mbila
eza matonge oyo sali théâtre wana te. Place on no bengala era mbila bien ezalaki na gare du Midi. Tant on zo katisa na passage piéton. Passage piéton on attend on zo katisa. Tant on moni era oyebi o lobagiti. Et puis c'est une meuf qui fait du genre net likamwezate net a Lucas à la gentina mutu oyo déjà a blessé motema na ye. Tout le monde le sait. Et à la victime, il y a maman qui n'a pas. Et à la compte à rendre, maman qui n'a pas. Tellement, maman qui n'a pas de traumatisme, à Luka, à la Tchangonios, tout la como ya era. Mais à un certain moment, tu as appelé à respecter. Era, c'est un père de famille. Moi, je connais ses enfants. Era m'a montré ses enfants. J'ai parlé avec ses enfants. Et vous croyez que moi, avec Era, ça se limite entre moi et Era? Mais non. On a élargi notre relation. Mais quand tu passes comme ça, tu insultes un père de famille gratuitement. Net maman qui ngabo to ke pena la concept. Maman qui ngabo lobai ke to tanga suko mona été. Biso na ba era to sala ba live na biso do loba mam na biso era kuta se desidaki en sa sous ba live à polémique té. Mais maman qui ngabo tika ikomo na biso té. Tant ba publier era sa victime premièrement, il y a publication ba publier. Azo mérité soutien indéfectible. Mais maman qui ngabo azo sala ba live na pour la consulter toujours era. Maman qui ngabo lobe ata lobe li kamuno so sang sa komo ya era té. Era sa bouffon na e. Et quand quelqu'un passe pour protéger sa réputation, sa personnalité, né a commis mouton son anabasi, moi je n'y crois pas. Franchement, le concept, je ne suis pas d'accord avec ça. Donc, maman qui a vendu à finga à Batou, puis n'a venu à finga à Batou, a commis ne t'appelle ça, nous va moral, dans ma life naïe. Biso toi on a droit à yoka et puis à vous prêter attention. Mais bon, moi, ça canne à Batou Boendeni. Bon, sakana batu boendeni. Tolia kana mbongo na été, tomela na mbongo na été, tolala na mbongo na été, tolata na mbongo na été. Donc à se permettre à mankabiso bana mibali ba respect, to lobate. Parce que toza bana mibali. Là franchement dans ces cas vous abusez. Bon moninga netinga bakaline na la boye. Na za ba jari ya batu o ezakue. Atana faible, mais oluko profiter la faiblesse na ngati. Le respect, ça s'impose. Pas impose à qu'un respect. Tant on se la bêtise, au sens on a biso bana mibali, au biso to yebi que toza respectueux. Ya nanga Gabi King mobali, ayebi mambo dans loba. Ba vieux o ba yebi que bakala kenan tiki atanga, aza garçon moko boy pondéré, état d'esprit vanda barumbu likolo nango. Pona barumbu yu masalakate. Parce que yo mama kingabwa yo ka bino ba bo eskisenga pardon pena bo eskisenga na benga batio ba zoba o ba mériter pe abongo bino ba zoba boala ilobi na matonge boala gita ngam na lai na matonge nga la tamboli na era na matonge bo bino bo kanti se era lobi a betsa mama kingabwa a bombela on ya nini a betse po ayebi que maman qui n'a pas manqué de respect. Mais elle a saliné en côté. Parce que tout le ça a été. Mais s'il n'a pas fait ça, comment on peut avouer ça que non, elle a fait ça? Vous allez quand même. Au monde de ça, la live boy. Vous allez se détendre, tout ça théâtre. Il faut acquérir quelque chose dans ma mot, toujours le barapé. Et la soirée n'a besoin de maman qui n'a pas. Ah, en gaz, autant couteau, on a été en bila, on a. Et à ses papiers. Ah, bang à côté pour bête maman qui n'a pas. Ah, bête la pété. Mais à sali en côté pour nous bang à moutou moroté parce que ayebi position maman qui n'a pas à mon pété. Ayebi coup. De era qui m'a tongi pour attendre la caille parce que maman qui n'a pas na matongi. Est-ce que vous raisonnez? Bon raisonner. Ma qui n'a pas ça mouton vivre na baise.
Maki Ngaboza Moutou Oyo, Alinga se démarquer dans ma camunio, c'est ça, ma baisse, tout ça, et ça rôle là, yé. Asa Bongo. Et avant dans la Belgique, et pardon, la Suisse. A Robert Maki Ngaboa bien. Car les mêmes jours, si son bétail a une voiture qui est dans la Suisse. Si autant l'État Hollande a tout ce comme une procédure. Mais il n'a pas fait ça. Et tant que l'on non Maki Ngaboa a tia et a koutana ega. Yaya, c'est bon mot raisonner ma bé. De erana Maki Ngaboa face à face, mbila pena pandel bango selikil. Et puis au côté de dossier na mbila, il faut mbila pandela Maki Ngaboa na era selikil. Comme Maki Ngaboa na besoin pena fara buena era. Yaya tikako, Maki Ngaboa kotambola nan 5 mètres makolobo yo ka pema. Oko kaate. Bobo yona era pena kangili kofi pena boy anyatue loko pe ya papa Maki Ngaboa oko koka poyo lobiki wana beso kutana erobunda na era sko era kangi pe ade makofi na eboy anyatina boy pa apa beti pe invité pa oko koka mais non nyoso ezo bino bana basi oyo ko tulande zo salabino. Wana wasima boy ngane na boy yondo za boy na nini yondo za boy so za na mobali ya sûr wana nde ngane na ça moi ça tout à katolo parce que derrière moi si il se cache un grand homme bisonde to za la boy to s'impose to ça ba homme public Bakali passe tout le monde le sait lui là c'est Bakali. Na kutana na Malou na Bruxelles wana na kutana autorité mon na bombi comme on a asala na présidence yena numéro 1 mboka na biso boy basola ka boy asala na bureau na abi Bakali on te regarde numéro 1 mboka na biso mutu moko ya poste munene ya bureau na abi Bakali on te regarde. Parce que yo mutu mobo oya le capo o makaba tu ba respect gratuitement ka boye sans se rendre be fort ba mamsu auto lobaka pour permettre bino boye ba la positionner. Parce que Maki Ngaboa aleka wana pona ko finga batu pona ko manquer batu ba respect net depuis ba publier era manquer na ni respect. Est-ce que nous quand tu as so bana fanika boye conscience tangizo travailler era sali bêtise mo boye ngana côté la era. Je n'y crois pas. Mais si je le dis ça parce que non, la personne, c'est une personne victime. On l'a publié, il n'a rien fait. Il a le droit d'être protégé par la biso ma compatriote. Et puis, moi personnellement, je suis son ami privé. À un moment, il faut savoir prendre les choses du bon côté. Vous abusez. Biso ba la mibali o internet, hein? Biso, tout ça va homme normalité, tout ça va homme public. Biso va homme public, on manque un respect na TV na oya pe na TV na oya répondre yo. Ce qu'on respect na on oya manque yo et aux d'une manière intelligente. Na oya ko manque yo respecter ndenge yo manque lenga respect. Po mama Ngaboa Karine mama Ngaboa aya ka manque respect. Ya maman na yo azo pendant ma corona live. Depuis que j'ai commencé à faire des lives na panza ma corona live boité. Et rapanza ma corona live boité. Donc, tu as répondre d'une manière intelligente. Tu nous insultes. Tout ce qu'on parle de toi, et ça, oyoyo, ozalaga bongo. Bon, moi, maman, qui n'a pas la télé, là-bas, ya pembet. Et ça, là, la chloroquine, va soper la ngomaï. Chloroquine, va soper la ngomaï, va chance qu'on est là-bas, pembet. Mouta propre. Moutou oza modèle pour la bino, je n'y crois pas. Dans tout ça, on a le droit de parler. Et surtout, net nga Bakali pena au fini nga na ye ko répondre yo na ba détail. Ouais, moi je suis comme ça. Tu es bien avec moi, je suis bien avec toi. Voilà. Makamuna biso et surtout makamu ya mam auto lobelaka o nous ne va le franchement. Ça n'a rien à voir avec la musique. On peut faire la promotion, comme Héritier va se produire le 24 mai.
au Dôme de Paris. Koffi Olomide va se produire le 19 juillet à l'hippodrome de Vincennes. Robino Monzibou va se produire le 7 juin au théâtre de gymnase Maribel à Paris. Ferregola va se produire à Bruxelles. Et si la personne monte ici pour parler de Ferregola, non, quand mon côté, à ça libre au lobby la musicienne aïe. Et ceux qui mon musicien, Moutamatia lobby la mamba héritier Watanabe, à ça les bienvenus. Koffi Olomide les bienvenus tout le monde. Mais au bisoto ça là, et ça, Batubazo manqué biso ba respect bisoto ya kana réplique. Bisoto ya kana réplique c'est tout. Bomo sakana batu trop. Maman Kingabwa sakana batu trop. Maman Kingabwa a insulté tout le monde. Toki nango tiwapi. Toba bouffon ya batu te. Biso so bo fini biso to ye. Net ngabwe na des téléphones na yaya. C'est la bina fongola na TikTok na Facebook na YouTube. Era ni nango. Era nana des téléphones nga boy 16 Pro Max tangi fandiawa. So mi na fongola live mususu na Facebook. Ni nango kamwe makasi boy. Ah ouais. Donc du coup, tout ça là bien positionné. Net ngana na ba téléphone d'abord ya kitoko wole kama kingabwa. Et voilà. On a la ngai ba fromage la ngai. Va na place moi ya luxe dans les fromage dans la place au moins attend congolais moi ya até. Avant on a iPhone 16 Pro Max na ngabo na soke lenga mokili. Yo ya lo bananga ye bekali yo. Ye bi monto na lati. 4500 balles. So you can put the 4 digits and then tap on Dans c'est l'iPhone 16 Pro Max na ngabo. Ye no mona lo ka camarade na yo sipe kwa ja banking ga respect nga camarade non. Na lati na ba Philippe Play na ngapi na boy. Bonico fromage en goût hein. Fromage où t'as go maté bon. Belgique est ça pays où est colonisé RDC. Peut-être bah fromage où t'as go. Fromage en goût. Fromage bon ça ka poso hein. Na lobi na matongi ba lo balanga mama kinga bonde asala ka boye. Babi mama kinga boa poso kubuka. Olia ka fromage te ma kinga boa. Fromage on de goût hein. Na va déjeuner yo. On va déjeuner. On déjeuner ça fromage mon panzi. Fromage on de goût. Mais la moelle loka ma lili nzambe. Nakina la ita to aba mi keso lo oke lo ke lengyo. Tando salan. Ma kinga prendo lo papel na pesa toi na matongiti yo pesa de position na yo. Yo za wapi yo makinga bwa. Biso toi na matongi déjà. Makinga bwa pesa position. Oza wapi. Makinga bwa na bima na balabala. Badani ba dakonga bakali presta bima na balabala. Makinga wa toi na matongi fromage on de goût bien fromage comme ça pose to gito yango no ta poso na ndé koma tala maboko ndé koma ba fromage tali nga fromage ka mano yango bino bino se bolie oyo boko sanzati bino bataki sasa ko finga batko komantaka na luyenge soko lie oyo ndengo ko sanza ne yo lia dia ona vina yo ye bien
I will. Wow. Oh. Ngaye, pote ça bien. En tout cas, c'est un faut ya poto hein. Je vous donne le collier c'est moule na dendo. C'est moule que toi et bobé ngo fofu. Na dendo. Talanga biloko na olia na poto. Poto l'équipe partout hein. Et après ça, En tout cas, moi je comme un lille, hein. Je suis pas plus de l'eau, on est au centre. Président Désir Kabouchko, vous sommes déjà habillé pendant le 24 mai. Quand vous finissez à la zone, vous allez à l'examen. Tala. Parce que moi, je suis vraiment. Bon, moi, je suis Tala era. Era, j'ai ma place à l'X3, hein? c'est ça le problème. C'est pas la bilo Congo, hein? Problème, il y a Karine et Zamoko. Karine, souci n'est pas qui est salami à pendant un mois, non, ça là est bien. Karine a compris qu'il y a un secret, il y a un gombru, il y a era. Bon ou rien. On fait ça comme ça. D'accord.